esimezalaka na motema sokozala moto otalaka mbona yo nasema moi esimezalaka na lavi sokozala moto akokabola pasi na yo nasema moi awa esimezalaka na molimo sokozala moto akokabolinga na yo nasema moi imia yaka na lavi sokozala epola kosimba po okoya te awa nase esimezalaka na molimo sokozala moto akokabola susi Isamba oyo soki pona nzambe te tolabia osiyanga moto wase Isamba oyo soki pona nzambe te soki nazwai basitila nzela Isamba oyo soki pona nzambe te soki nazwai sinabela kansona escopa Isamba oyo soki pona nzambe te pona batrahison sinazwa adresse na mekobole orazala ngai kaka moko na miya nzambe make bakoma ya watya ngai pembeni sekele na ngai okoka ngolu ya tata sali ya sika na bosani ya kala oyo namonelaki pasi ekomo ya na pete oyo alobi eleki ya sika yao ona place soni na komona na bimana Isaba oyo soki pona nzambe te esika nakomi ye nani akomisa ngai Isaba oyo soki pona nzambe te pona batrahison Isaba oyo soki pona nzambe te nakoma podi fini Isaba oyo Olazana ngai kaka moko na miya nzambe malke bakomba ya wasa ngai pembeni sekele na ngai loboko ngolu ya tata Adala yazala maso amonaka esika nyonso amoneli ngai ye kolala na kanape baninga bazolalanga nazotanga plafond Adala yazala mato ya yokaka losamba kondima ayokeli ngai ye losambo ya jeli etoko baninga bazolianga nazokila bilei nini nasenga moyo ezanga suka kolela na ngai ezalaki lokola mbisi na kati ebale ata naleli kofundila mayose ya kolela na ngai ezalaki lokola ya bebe na kati ya zemi ata naleli mama zoyoka te sali ya sika na bosani ya kala oyo namonelaki pasi ekomo ya na pete oyo alobi eleki ya sika yao na place soni nakembola yo na vi na ngai Isola oyo soki pona nzambe te esika nakomi ye nani akomisa ngai Isola oyo soki pona doya etre nakoma mbambali Isola oyo soki pona nzambe te nakoma produit fini Isola oyo soki pona nzambe te nakomika na vi onazala ngai kaka moko na miya nzambe make bakomba nzambe atya ngai pembeni sekela na ngai loboka ngolu ya tata senano ezanga suka kolela na ngai ezalaki lokola ya mbisi na kati ebale ata naleli konfondi na mai oseya kolela na ngai ezalaki lokola ya bebe na kati ya zemi ata naleli mama zoyoka ngai ye amoneli ngai ye kolala ya kanape baninga bazolalanga nazotanga plafond atala ezala matoya yokaka losamba kondima amoneli ngai ye losambo ya madi miracle baninga bazolianga nazokila bilei
mino ezalaki lokola mbisi na kati ya mandi atanga leli kokoni na mai oseya kolela na ngai ezalaki lokola ya bebe atanga leli nani akoyoka ngai sali ya sika bosani ya kala oyo namonelaki pasi ekomo ya na pete oyo alambi eleki ya sika ye Shalom, shalom, Kolo Yesu, apambola bino, bisika nyonso bozolanda biso. Apesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Jérémie chapitre 1er, versets 4 à 5. Que dit la parole de Dieu? Bible Zoloba Boye. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Zamba zopesa emoni ce n'est pas Moussani naye, Jérémie. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Avant na sala yo na katali buma mama na yebaki yo. Et avant que tu fisses sortir de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. Avant bimasko na mokili, obotam. Nasi na tchaki o pemben, na tchaki o zalake, prophète des nations. C'est-à-dire Jérémie, Zambasa Bongisa la pasteur. Par là, je vais dire quoi? Il s'agit de la destinée. Et la vie des hommes sur terre dépend de la destinée. Quelle est ta destinée? Joseph Nzamba Edaki Ayazo l'accès destiné na yo. Que yo ko dominer ko na bango, yo ko zala mukonzi, yo ba banda ko kumamela yo. Ya yo ezani. Bien ne moko ko forcer au salibe fornios même ya ba classe. Mais tant que ko réussir ko kota na destinée na yote, ko simbe semwa vie na yote. Nde conseil ya enseignement autonito banda sikasiko. Il faut ko lukanzam zamba kocho na kata destinée. Moi je fais ma destinée. Zamba zoya zoya sanga hernios, toi ta vie c'est le ministère. Tika kobeta bale, tika oyo zo saloyo, tika pe oyo. Mwani misara mukili, vino eza kunate, vino eza na kote ya batu, ministère. Apusa nisu sima mikono, aya yebisinga lisusu. Toi il faut encore que tu chantes pour l'Éternel. Faut yemba kapona nzamba. Sali ya sika, nabosani ya kala. Oyo na monela kipasi, komo yana pete. Oyalobi eleki ya sika eye o pour remplacer soni na kembo na yo na vie nanga. Toi il faut chanter pour l'Éternel. Et c'est ça ma destinée. Et pour réussir maintenant, il faut se plonger dans la destinée. Plonger dans la destinée et faire l'effort. Forger votre don là, votre ministère, pour la faire valoir. C'est ça ce qui est très important. Tant que vous te faire valoir, oyeza ministère non, oyeza talent zamba pesio, tu vas pas aussi réussir. C'est pour cela, j'aurai maintenant l'habitude de chanter et de prêcher. Termito bandi, la puissance du pardon. La puissance du pardon, bien aimé, ezanabat. Les lovieza kobeba à cause du pardon. Mais que dit la Bible? Recommandation à la Bible ezani. Quand on parle de la recommandation, c'est-à-dire ezamobeko oba pesi pour monter discuter, mais pour exécuter. Maintenant mon beko ngo ezani. Matthieu chapitre 6e, verset 12. La parole de Dieu dit ceci, je lis au nom de Jésus. Je commence même à 11. Bon, 12. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi, nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Condition est en acte. Mais pour qu'on découvre condition, et il y a qui peut arriver que baye kolinde bazo psa Yesu. Seigneur, maître, rabbi, enseigne-nous à prier. Ndenge Jean enseignait pas baye kolinaye. Ndekola ebisi bango en bon.
bosengelo kamala moli boyo kola kosambela lelo ba chrétien ba niko kola kosambela te lelo ba chrétien ba niko mikotsa te bazo connaissance comment il faut prier nzambe basimba ke na maloba na ye s'il faut prier selon la parole de Dieu makambo eza na vie na yo ozwa sko prier o formuler maloba par rapport à makambo eza na vie na parole de Dieu sikoyo nini yo eza na vie o na Bible eza te nyonso yo eza na vie na Bible ezali batu baleka na makambo wana bazali batu baleka na bekolo wana bazali et maintenant ta vie là ozwi ba problème wana ozwi sikoyo maloba nzambe parole de Dieu ndo oza kotia ba argument sikoyo na kati ya maloba ozolo que tala situation na tala makambo eza boye selon maintenant la parole de Dieu nde nzambe akoki kosimba mpe nzambe akobundela yo nzambe azopesa sikoyo condition bandi kolakisa bango soki bobandi bana na kokumisa nzambe otalisa reconnaissance prière na bino ezokende wapi notre Père qui est au ciel pourquoi il faut identifier bon po bati mususu basalaka ba prière pa banzambe na bango ekendaka mpe baplace mosusu mais bino bozokanalize makambo wapi epa tata na bino aza na likolo aye akomi na place azoloba bosambela boye pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui ozoloba yebisa nzambe limbisa ngai na mabe na nga ndenge nga pe na limbisaka c'est que ça condition s'il faut nzamba limbiso nzamba otala ndenge yo limbisaka est-ce que na midi alelo yo limbisaka na mkola lelo soki totali yo limbisaka yo soko kangi kanda soko so boyi koyo yo limbisaka te mais bosali que condition ezali s'il faut yo luka ke nzamba limbisa yo nzamba lobi sambela ndenge biso pe to limbisa nga ndenge nga pe na limbisaka est-ce que yo limbisaka baninga na toki ko limbisa moto pe moto ala komi musika na ngai oui eza problème te mais ko limbisa nan ko limbisa est-ce que yo limbisaka ba eza na ba chrétien belé vie na bango eza bloqué lelo à cause de pardon il ne pardonne pas soka sa siliki zomona mwana nzambe soka siliki na zolo ezo ningana soka siliki ndeti to ya kosimbe na mutu to kanga suki boye po bakamo wana dimine mais mwana nzambe et atabo yebo zo pekisa lo bingaso sina siliki na yoka mutu te même papa na ya telemi bosone be ayoka te maman na telemi ayoka te même passer soka ye ayebisi papa na monio de joye na yebi na osala sima soki na siliki il faut kanda nange kita ponga na limbisa oza mwana nzambe nkwa oza mwana nzambe na eloko nini nde bato oyo nyonso oyo toza na bango na kati na église baza na posa ya approche ya nzambe me bango baolimbisa bato te balingi nzambe alimbisa bango nzambe asalisa bango toza porter ya makambo ba famille basala to mema kutu ya dan otomona te bongo ya papa na bino nde mikumba mabe basala ndo memi yango te Bible soba tous sont péchés sont privés de la gloire de Dieu nous avons péché par qui par Adam bongo ya ba parents na biso nde mutaboy sans connaissance ayibo limbisa batu te na sala posa nzamba fongola banzela nzamba pambola c'est difficile pardonne-nous nos offenses comme eza condition ndenge biso to sala c'est que soki yo sala kango te olimbisa ka te nzambe pa olimbiso te maintenant le grand problème c'est quoi le pardon c'est oublier quand on pardonne on oublie eza kozongisela so mutu basima mikolo te oyebi otikanga na souvenir sikatisa mabe na eloko salaka na limbisa o metikanga sikatisa olimbisa te langage wana les gens limbisa te. Quand vous pardonnez, vous oubliez. Prochainement, koko répétez en goté. Pour so limbisaki. Nambe soka limbisi biso sa bosa ngeleki. Oyebi makambo salaka. Oyebi makambo salanga. Lelo moni suso loko bakisi. C'est-à-dire makambo nyonso ekonzo sire konzo alimbisa yote. Mutaboy. Ndoko omona mobali na yo, mwasi na yo, mutu bozaka nesika moko boliaka camarade bolataka na ye, bandeko lataka na bamo. Mais na mutema azalaka na problème sans le savoir. Papa, kebo kwa yo kufa sikoyo ozanga lola. Pardonne-nous nos offenses comme nous nous pardonnons. Eza condition.
Et dans la condition, les gens ont pouvoir de libérer moun. Quand vous pardonnez aussi, yo pozo grâce on peut pas libérer yo, on la libérer. Et maintenant, quand est-ce qu'il faut pardonner la personne? Oh ya seli o mabe. Faut pardonner le moment ni. Na moment vous avez mikoleleki, bakanda no esili to faut pardonner na moment ni. Nde Bible sur banabis. Luc chapitre 23. Verset 32 à 33. Verset 33 à 34. Lorsqu'ils furent arrivés au lieu appelé Crâne, ils les crucifièrent là, ainsi que les deux malfaiteurs, l'un à droite, l'autre à gauche. Quand on dit l'un à droite et l'autre à gauche, c'est par rapport à celui qui est au milieu. Balobi ba crucifié bango wana. Ba baki bango na kulus. Bazaki combien? 3 personnes. Kolo Yesu na ba volé mi balé pembe na ye. Balobi moko na gauche, moko à droite, par rapport à lui au milieu. Ba crucifié bango wana. Ne Jésus azoloba. Na tango ba onyo kwa mawana ne ba baki bango na kulus na moment de douleur. Quand est-ce qu'il faut pardonner? Jésus dit, Père, pardonne-les, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Ils se partagèrent ses vêtements en tirant au sort. Père, pardonne-les, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Quand na moment douleur eza, moment ni bakoko ni misamot, na moment ni kambo ezali, na moment douleur eza, na moment problème eza, na moment moto aneza kopela, na moment nzamba talaka ke mutalimbisa. Yesu azolimbisa biso. Na moment oyo azaya kobaka manekulusa azo souffrir. Potana ngeza na kati ya mutema na koka ko supporter ete. Ba yako luka ye, bazo yako luka na ndako. Tango zo bima, omonika ke ye wana ndeko na mwaso boswana, osiliki, olubibo yako na msanga pwani. Ozo songi na kati ya ndako na yebisa bino ngane to ko sola te. Okobika te ndeko. O bloqué de vie na yo. Na bisa bino ngana te ko sola te. Ngana ya te kutana nzela, aleka yenzela, ngapna leka nganzela. Oko sala ngo papa, oko sala ngo mama, mais yeba ke bloqué vie na yo. Yeba ke bloqué vie na yo. Et ça va te compliquer. Pourquoi? Pour kozala na posa, ke nzambe pa limbisa yo. Mais nzambe o limbiso te, po yo po limbisa ka te sa condition. Pardonne-nous nos péchés comme nous pardonnons. Ndenge biso to sala ka ndenge benzamba osala biso yo limbisa Yesu na douleur likolo ekulusu azolo baboy papa limbisa bango. S'il faut pardonner la personne, il faut pardonner na moment moto eza ya kopela, na moment douleur eza, na moment choc eza, ne moment nzamba talaka ke oui yo zana mutema bana nzambi ya kolimbisa. Mais lelo esa bongo te. Il faut que ça aide, il faut que ça mikolo, il faut que ça va moi, il faut que ça va né pour le bac choc et cylindre la kolimbisa ye. Que beaucoup temps après 6 mois, aye ya limbisa ngana aleki na yo. Oyebise yaka, oyambie na limbisio. Oza kolimbisa après 6 mois. Soko kufaki na katikati wana. Nde vino ke wapi? Vie chrétienne babate na kango. Nde Yesu aza kwa enseigner biso to bandi na kolo Yesu to kotanga ba via batu mususu to bandi na kolo Yesu azo limbisa na moment oyo choc eza oyo passe eza et asili siko limbisa biso akufi osoka limbisa ka biso kende to bikita alimbisi no biso ba vivant auto baki ene kulusu après ba minute akufi na tango akufi Bible zolo baboy a continue kati ya séjour de mort. Accueillir côté les esprits en prison. 1 Pierre chapitre 3, 18 à 20. Accueillir les esprits en prison. Oya bakangama qui depuis Noé, depuis déluge. Accueillir batukuna a sauvé batache séparation. Il y a séjour de mort. Na esika ya lié de repos. Le saint d'Abraham. Mais tant que kuna atombo kita ke bandeko na bino batuko bakangai na yeli bino na kandao na sana kanda na bino non. Akene ba na kandata ma keinde ko sauver bango malgré biso likolo to bakiye na musala ke ko sala azo sauver na biso to tikela senga biso pardon na batu ake ko landa sur la séjour de mort ake ko sauver biso nyonso sans pour autant tala makambo to salier. Est-ce que ce que ça qui yo na ngai est-ce ko sala o ko supporter yo zala batu musu so la tête le lomo zo que l'église
Mateyo eye, nzambaza na posa bikiso. Ozo kufa mikolo yo. Oyebite? Oko kufa mikolo yo. Mikolo na comme de mukuse. Kendo bongisa na bato. Kende bongisa na bango kozana problème te na mutema. Okufa pepele, okende mona nzambe. Okufa te ozana ba problème a bato, eke bloquer yo nzela. Eke bloquer yo nzela. Nde enseignement to bandi, la puissance du pardon. Batebele vie baby na tenyo. Ozo luka délivrance. Ozo luka nzambe sali sangai. Mais tel problème place ça ko bloquer en gros. Ozana problème na nani. S'il faut pardonner, quand est-ce qu'il faut pardonner? Est-ce qu'il faut zéro l'examicolo, on l'exaba moi, on l'exaba ne? Donc il faut pardonner quand on a un coulous, quand on douleur est allé. Qu'on le soit pas la bino. Tozo kutana prochainement pour les enseignements et bandits. Merci beaucoup, ciao. Sali asika, na bosani yakala. Na monela ki pasi, comment yana